Mais n'a pas répondre Daniel T. Daniel ça. On a comment Daniel a vendu kakaboye. A lobby que Eliezer Tambwe, aza flatteur, azoko sa peuple. Fimbuna Fimbu News, quel piana officiel. Bonjour, alors si vous voulez des bonnes infos sur Paris, ce qui se passe, tout ce qui est super, il faut suivre Fimbuna Film. Top, très bien même. Vous avez des soirées privées, des soirées VIP, des anniversaires, vous avez des concerts à filmer, bouquets, cérémonies. Contactez Fimbuna Fimbu News avec quel piana il faut là. Avec quel piano? Donc pète à la gata ma copie. Il faut suivre Fimbuna Film. De l'obit tout con la Fimbuna Fimbu. Biso nabino, donc on pète à la gata ma copie. De pète à la gata ma copie. Quel piana. Fimbuna Fimbu News, quel piana officiel. Alda, quel piana, quel piana, quel piana. Nathalie Makope, Le cabinet Dr Hakim chez Bijosé, numéro 1 en Afrique en phytothérapie, spécialiste dans le traitement naturel sans opération de maladies telles que myome, kyste, fibrome, hernie, prostate, hémorroïdes. Vous rêvez d'avoir de longs cheveux, des barbes, de poils et des favoris. Pas de soucis pour vos problèmes de règles douloureuses, Obésité, vergetures, tampons, boutons, gros ventre, carie dentaire, mauvaise haleine. blanchissement des dents, Ne vous inquiétez plus, l'anti-tabac, l'anti-alcool, anti-drogue. plus de panique pour vos problèmes intimes. Le cabinet Dr Hakim chez Bijosé a un miracle pour l'élargissement et le grossissement de la verge et pour le grossissement de sein ainsi que de fesses. Et Ndandamae, Yamado. Retrouvez-nous sur Rond-Point Victoire, Marché de la Liberté, Kitap, référence Maison Bongo, commune de Ngaba, Cité Verte. À Brazzaville, nous sommes sur Texaco, Latiémé, Makelekele, 089 86 27 692 081 99 91 102 05 360 82 26 et 04 487 51 15. Docteur Hakim Alobi, maladie nyonso ebikaka sauf La vieillesse et la mort. Merci beaucoup, Bana Congo. Merci, Bande Konyo surtout. Bozolanda biso à travers le monde. Nabi ke fimbu na fimbu. Soki to telemi, seke ya koso les ali. Bosenga kinga vraiment ebele bolobi. Ken piana, lukela biso. Ndeko Eliezer oyo. Asalaka émission ya vérité polele parce que ben émission o esale maganeti tokomi wapi na Congo ezalaka vraiment mingi te to solola to meka koyeba parce que chaque fois soki problème eza na mboka na biso ya telemaka ye mutu vraiment bandeko nyonso bozelaka boyoka ba vérité na kati ya émission tokomi wapi lelo a se décider à côté politique bandeko nyonso tu bolakisi bonne volonté bolakisi bolingo o bozalaki nango envers ndeko Eliezer bo voter massivement sans kopesa polo sans kopesa loso tomoni vraiment aza aimé makasi vraiment na population to sola moi masolo pe ya muke kakapo bandeko pe espoir na bango ezali mingi pa bandeko na biso Eliezer o lelo bazokamba pe mboka na biso ndeko Eliezer bonjour. Mbote Ken. Bonne Ndeko Eliezer. Bon, tout va bien.
ndeko leza lelo na yaki koluka yo pona demande ya bato ebele o babenga ngai lelo za déjà honorable député oyo bandeko nyonso bavotaki me balobaki kotrahir nde bango te nayebi te na bolingo bandeko wana bapesaka yo est-ce que oza pe na bolingo na bango? Bon, d'abord il faut na profiter chaque fois que na sala ka bémission boy na banda ka par dire merci na bana lukunga parce que sambongo na meka ko kita sur terrain moko 4 fois seulement baloba na kende ko vanda na yo ko sala no campagne te aussi sala ngo kala na mona ki neti blague maintenant to komi na ba résultat le premier ya lukunga voilà et tant aux otala et yanga même ya mutu alandinga eza ya 20 000 voix oyo alandi oyo alandinga eza ya 26 000 voix oyo mususu alandi donc bato mbongo bazui ba 7 000 ba 6 000 ozomona donc je dois dire merci na peuple wana et bolingo yanga na bango eza bolingo réciproque parce que ceux qui va voter ngaïza parce que naza kitoko ne longité, ce n'est pas parce que naza munene moulaï, c'est parce que batali oyo zakati nanga. Ngai pe na ebi oyo zakati ya peuple wana parce que naza moko ya peuple. OK. Ndeko Laser et loko e pour ça ki bato ba voter beaucoup plus ezali par rapport ya misala na yo o sala ki ya bien émission to komi wa pezala ki ko fungola ba kinois ba réalité ebele zalaki ko se passer na politique. Pourquoi préférer quitter otika la libanda politique o tale la bango ndengo zalaki ko tale la bango zo tutande la bango vérité est-ce que ndengo koti na kati ya politique wana ba objectif oyo zalaki ko sala pona ko telemela ba politicien o baza ba détourner na kati ya politique est-ce que okoka ko sala so makambo ba peuple congolais pesa confiance ce qui n'a que ça la politique ngamo côté autorité morale nanga que le peuple congolais voilà bangonde batininga nga babanda ko yemba nga depuis kala nazo ke ba manifestation bazo yemba honorable honorable parce que omoni bolingo yanga na ba congolais bolingo moko ya makasi voilà bolingo wana eza kakeloko moko boye ezala kana mutema nanga yango pesa kana mutema na bango yango tolobaka donc bangonde batininga tu député na zalaka déjà oyo ezaka qualité officielle voilà. Parce que nyonso gana salaka musala ba député ba salaka yango wana otali peuple otali makambu na ye oyebisi bato makambu na ye ozo plaider cause ya bato wana pour que bazala malamu donc kokoma nanga député eza nga moko te na luki ke nakende kosala ki député na lingaka micro mingi peuple wana nde alobi nanga kende nakei mukolo peuple akoloba nanga zonga na kozonga parce que autorité morale nanga ezaka peuple wana. OK. Kokende na yo na parlement, est-ce que prépara ki batu? Parce que lelo tolo ba émission na biso to komi wapi wana, tout le monde azalaka fanatique nango. Est-ce que prépara ki batu oyo ba ko remplacer yo so ko na parlement? Nazana batumi bale bazo présenter mission maintenant. Nazana Penge Fofana, nazana Kiku Didier, bango bazo présenter mission. Mais nazo regretter absence ya mwana nanga moko mususu ya mwasi. Astrid Kalunga parce que natikala jamais koza journaliste a mutu ngai nazwaka mutu oyo atikala jamais ko simba micro boy na former ye na lambier a komindengwa Astrid Kalunga ezaki lokola ngai au féminin parce que c'est une fille oyo que j'ai formée oyo à s'inspirer qui vraiment n'a idée nanga voilà. Mais ça me fait mal mais c'est arrivé ça me fait mal que vers la dernière minute ayeko décider qu'on s'écarte nanga voilà. Mais ça me fait toujours mal parce que il fallait que Astrid Azala bazakuna Didier Azosala na ebi ba limite na ba compétence na bango voilà. Mais tozana Penge Fofana que je venais de lancer tozana Didier Kiku on a lancé Kala qui est en train de s'améliorer. Mais nga mon copain a invité permanent à magazine to komi wapi. Parce que même à va suspendre biso ba émission. Ezaka ko bangat. Voilà. Parce que ba suspendre ba tout ka mi balé. Ngai na papa Molière.
nde bazweli kabaka ta décision wana. Donc ça prouve que nous dérangeons. Tokena cour constitutionnelle ko funda bango. Pour que balakisa biso wapi mobeko eloba que ceux qui ont député aux la journaliste étaient exacté. Na ba journaliste wapi mobeko eloba que ceux qui ont journaliste ko la député étaient exacté. Donc bango ba interpréter comme makanisi na bango balobi c'est un bon débarras. Mais ba kangi biso mon côté, nous serons les invités permanents ya ba organe na biso. Merci Ndeko Eliezer ndenge o éclaircir biso. Alors tokota moi muke na mozindo ya moi politique ya moi muke. Na kotu na question moko pourquoi na Congo tozalaka na palais présidentiel te kenda ko moko batongi yango uniquement pona ba président bafandaka. Bon omoni nde yango nazoloba na bato lelo nalobaki na ndeko nanga Jacques Ndala na débat lelo tosalaki na ye na Canal King nalobi papa ne faut pas bosala ka débat ya bato à Facebook nga naza na compte Facebook na publiaka 2 fois l'an. Voilà. Donc par année ce qui n'a permanent 2 fois. Mais on a publié qu'une fois par an. Quand il y a un événement, je publie, mais sinon je laisse. Débat à Facebook, il y a les bosso. Au moins Félix, président étiquette. Au moins accueilli, un avion, mon ko ya loué. Mais Kabila, il y a un avion présidentiel. Au moins Félix, bakeko tia na Kikuku, mon ko vandi kuna. Au moins Félix, a dans cortège. Débat à Facebook. Je vais expliquer une chose. Premier président Ezaka Savubu. Voilà. Avant d'aka place nini. Est-ce que tant Mobutu a yeko au pouvoir, avant na place avant d'aka wan, Mobutu akena mongaliem. Tant Mobutu a longwe. Mzee Laurent Désiré Kabila avant na palais de marbre. Tant Mzee Laurent Désiré Kabila a longwe. Joseph Kabila avant na GLM. Tant Joseph Kabila a longwe. Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi, chef de l'État, ya lobby azovanda na OIA. Na kamwanda ku ya muke parce que azana posa ya prestige. Siko problème za wapi? Likambu ya avion, mati avion te, omoni avion présidentiel akete. Boyebi histoire ya Biariman. Soki wa yebisa kete komata na avion wana te ekoya ko éclater. Ko exploser na likolo okokufa. Pona nini bino besoin insister kaka ou bien ozaki na kati ya cop to ndenge nini? A devier cop na bino. Bon, balobi makamba cortège, Kabila azana cortège boy. Félix ayaki makamba ya kosala concurrence ya cortège te. Même ndenga zawana azo sentir ngo kaka. OK, bokomi na deux matricule présidentiel. Ouais, ya wapi? Ya mususu ezaya Kabila, mususu ezaya Félix. Voilà. Dans tous les pays ya monde ezalaka na ancien chef de l'État otozui mbala liboso aw. Tomona ki Joseph Kabila Kabange administré ya Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Ake kota la président na ye. Voilà. Apesi mbote wana ya mienenge bayambaka mupai. Moi fufu moi nini et puis bazo solo la bazo seka. Voilà. Bientôt là okoyoka awa année prochaine okomona compétition à tennis entre Félix Tshilombo Tshisekedi na Joseph Kabila bakobeta tennis qui a métier wana ndezo pesa peuple congolais kanda. Oui mais ezo pesa bango kanda ponani. Il y a l'ancien chef de l'État et loko bango bazolo bela zanini. Il fallait kaka nenga lobi boy akanga Kabila. Acha papa Kabila wana to lukaye biso batu to kufa to zaji ko kufa na gaz lacrymogène. Biso batu to kangama. Biso batu parce que zomona batu bazolo baloba. Moi je ne viens pas ici défendre l'individu Félix, mais je défends le pouvoir du combattant Félix. Ngana combattant, Félix aza combattant. Biso tozalaki ko combattre. Ko koma oyo azo koma kuna, eza pona ba combattant nyonso. Voilà. Ba oyo ba kufa, ba oyo ba kangama, na ba oyo ba kangama te. Ba oyo bazaki ko kende na ba action ya makasi. Papa totambola na mboka oyo. Que tout le la Kabila, les autres ont commencé à parler de la nation. Tout le monde a un boulevard mis. Tout le monde a un côté. Alors, Zela na Facebook a mandu qui est bêta. Oh, Zela ba commando mon kobazo ya na samai. To Zela ba commando wana, tout le monde a bangoté. Les autres zaki koluka, même na diaspora. Ba Congo la mbongo ba benga ngombongo ya imperium. Voilà. Oh baloba tozo luka imperium ya Tshisekedi. Tozo imperium te. Lelo par la stratégie politique et la détermination et l'engagement. Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo a vu imperium wana. A réussir ko débaucher Joseph Kabila. Comment Joseph Kabila? Tant wazala ki chef de l'État, azali ko débaucher na opposition. Aso ba tebele na MLC. Oyebi bango, ba tebele azu oyo azu oyo azu. Na panza ngo pena. Ami na eu des pes. Abandi pe ko zwati. Voilà.
azwi Sami Badibanga, azwi Bruno Chibala, au moins azwi bango. Si qu'on a souka, babandi koloba wana Félix, azo teka ebemba papa na ye, pona comme premier ministre, Félix baloba trop. Voilà. Ngai na salle émission. Naloba boye une émission. L'émission là c'est YouTube. Naloba Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Soki ondimi primature sikoyo. Parce que tangu to senga ki na senko. Voilà. Baboya ki ko pesa yo basengi 3 non. Bazui Sami Bache. Après bazui Chibala Bache. Voilà. Mais awa soki ondimi lisusu ki premier ministre. Na ko bana ko sala émission na kilote pona ko bundisa yo. Émission mutu nyonso alanda. Tata wana lokola yo kaka. Ayoki. Ce n'est pas parce qu'il y a un homme makasi, Félix Abaninga. Oui, Félix Abanga Kabasi. Félix Abanga Kapep. Peut-être parole na yo pezala makasi. Oui. C'est quoi yo? Alobi akosalate. Total aboye babengi. Comme premier ministre, ya yo kaki maloba na biso. Atali mo Kabila bazui anotage moko azole la kanazata na 15 personnes te, nazata na 15 personnes te ndei oyo azaji koleli. Mais à force à ko débaucher, Félix a débauché Kabila. Ceux qui ont tali bato majorité bango tout basa mécontent. Pona nini parce que oyo Kabila azalaki ko sala pona bango. Azo sala lisusu te, abandi ko sala ngo il faut se concerter na Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. C'est ce que les gens ne comprennent pas. Donc, il y a eu débauchage à bas politiciens, mais tozui un stratège qui a pu débaucher Joseph Kabila. Voilà. Andimi kokende, kotika, ko réviser constitution. Andimi Kokenda, avec le concours, il y a peuple congolais, parce que victoire, ce n'est pas Félix Nda Salakibo, c'est le peuple de Mokolo victoire. Andimi Kokende, Kosala Nini. Alobi, Atali, Dauphin, Aye, oui, que Ramazan a commencé chef de l'État. Oui. Makamunyo soto de ce soir, je serai chef de l'État. Kende na lingua na banda kuna yewan. Tale zaji ko tonda boy. Et on a zolo bana batu, ceux qui ont un pouvoir, talabatu, ceux qui sont liés au Kauka. Alors, kuna président de la République, cortège nyoso bazotal. Ngai batindelanga même biloko à Facebook. Batindelanga bazo introniser, Kabila bazo introniser Shadari. Ah ouais, yeko bimanani. Mais quel que soit ça, bazolo kaka. Mais on fait la politique, on ne fait pas de l'opposition une carrière. On fait la politique pour conquérir le pouvoir. Et le pouvoir, c'est l'impérium. Oyo, président de la République. Lelo tozana, chef de l'État, comme on a eu, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Na évité, na comme qu'on réfléchir, parce qu'il y a un spirituel en même temps. Na comme qu'on réfléchir dans le monde spirituel. Et c'est un gars qui Christ a koufa pour que Esprit Saint-Esprit ya. O babengi Pentecôte. Et c'est un gars qui Tshisekedi a koufa pour que Mbokango et Kango la ma opposition soit pouvoir. Nana zalaki ko kanisake. Na monoko ya nanga kombo ya Félix ekokaji kobima ezalaki moko alinyalo ba rapport ozomona neti alinyalo ba Ramazani ba mon nyonso ebandaki na komaki neti Ramazani neti réserve alinyalo ba réserve nyonso linge bimisaka Ramazani mais du coup mu pepe ya Tshisekedi beti et beta batu awo to vanda kaka boy et déclaré chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Alors, mutuna mutu azaka nani? Moi, mobile wana avant qui azonga Congo, après Genève. Asalaki neni? Akendaki ko s'incliner devant des puits mortels et à papa naïe. C'est une dimension qu'il faut tenir en compte. Et puis, qu'est-ce qu'il a dit? Parce que vidéo est zawan. Alors, papa, quand soti na trahir yo, ou bien na zimbongo pona lokoso pona ko trahir Congo, otikanga. Ngayo na zozonga Congo. Ndazongi, siko bato bazoka mwani. Ndeko Eliezer, toyebi ke malgré aza déjà na bokonzi mais moi kobanga pe ezali parce que lelo to mona raconte na ba sala na ex président na biso président Joseph Kabila mais côté la ba art ya kobanga déjà avion présidentiel c'est que kosolola na bango ezaka amo soit ya mbebo kaka te prudence ezali au moins loko bato bazo sala voilà il y a une chose aussi bato mususu balobi ba ifandaki kaka nenga zwana azwi Kabila katie kingo papa Félix azwi pouvoir na rébellion te azana ba soldat te azana ba combattant formé pour na combat non violent voilà siko tango bozolo bana na Félix que kaka lelo bon abengana tous les militaires abengana tous les policiers mais atika la vous voulez l'exposer pour qu'il va assassiner. Comme ça, vous s'appelle. Au moment où batu nyonso to wana bazo sala ba matuvi, moto nazo ke la mabe Xavier Nanga Martin Fayulu. Parce que c'est un compagnon de lutte, il y a Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Voilà.
il était sur tous les fronts, azalaki partout. Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi azalaki bazalaki lokola ba mapasa na Martin Fayulu bazolo ba makamunyoso et ko coïncide que basambela ke église moko. Voilà. Ozomona. Ndenge tozolo ba makamwa mokila bango pe bazo se fixer rendez-vous na lola. Ozomona. Ce qui me fait mal eza makambo wana ya kelelo batu wana il fallait qu'il fête ezala munene. Fête ezala munene na ndenge nini? Na ndenge ya que Martin Fayulu toute l'opposition de basangana. Tozo jubilé. Voilà. Na ko jubilé wana ba mécontent siko ya FCC. Bango ne bakokaki ko sala opposition. Voilà. Parce que to ko vivre na mboka sans opposition te. Bango tangu ba ko sala opposition. Comme ça to tindi kaka ba soda ba bazaki ko tinda. Cette fois là to kokaki ko ndimandenge bazotika boité. Omani ya Fayulu bazotika. Et ça parce que ils se sont débattus pour un état de droit, liberté d'expression, de manifestation. C'est la constitution. Mais ce qui est là que ça lokola batu basali lokola ba Obe Minaku, ba Lambert Mende, ba Bitakwira, ba Koko Nyangi, ba Msusu banani. Ba onyoso yebi wan. Ce qui est là kabango, to lingai to yebisa. Kaka Kasongo, le général. Allez. Gaz lacrymogène. Comme ça, est-ce que ça la facile dans le moment où base de quitter? Mais problème n'a pas de au moins il manifestation à Martin Fayulu. Voilà. Manifestation aussi à la mouka. Et ça calme pour nani parce que état de droit aux aïko bundela yango. Mais ce qui est là que opposition sanganaki pour que bandeko bazaki na pouvoir ba basculer na opposition. Voilà. Tolinga basala ngomi colonio sauté. Mais kaka manifestation moko ba beti bangona nu gaz lacrymogène mususu ya périmé. Omonyo ya milinga ya mauve. Voilà. Ba beti bango comme ça total nanu mbangu ya André Kimbuta, mbangu ya Obe Minaku, ya Lambert Mende, mususu nani ba Bitakwira, ba Koko Nyangi, total neye ba kimaka mbangu. Voilà. Ba kimisa bino pe ba mbangu, ba bamba bino pe ba gaz lacrymogène wana batu ba yeba kangote. Voilà. Et ça la kamabeka na misute. So ke 6 minutes ao, oyoki ne chozoki. Voilà. Ndebo gaz lacrymogène ça. Ozo ngo pemba lebele. Na aussi comme la mususu na UPEN. Voilà. Donc na mesana tellement que ndeko moko ya poto ayebisanga ke ndeko Eliezer gaz lacrymogène wana et traita ka malaria. Nde soki betite. Oh et puis au moni ba manifestation soki gaz ezate moi massa ezate tozo mona neti eloko salemité. Mais ba place ya ba manifestation nezala ba place à risque ba tebele ba kufa ndengo zolo ba tomona ozope ba gaz otia ba bleba. Est-ce que ça va bangi sauter sur le terrain obi que place ya na massa c'est ko beta risque pe à vie mais vous allez qu'on dimaka ko s'affronter okufa soit na peuple ndeko Eliezer na habité mutema wana ya ko zanga ko banga wana ezala utape. Bon ezaji ko uta na ba koko nde bato basalaki ya liboso yango wana ya mibale soki omoninga na ambianceur te oyebona nini na ambianceur te parce que nazaki koloba mukolo na okufa yebani te voilà nazaki na assurance et ma famille était préparée comme ça bamoninga na bimi bazoyeba ke akoki kozonga tu koma hoyi ozonga na ite mutu azaka ndengwa mukolo ya évasion baloba o ne mwana ntemi bayeba changer balobi ka mwana nsap ya prison bato ba s'évader à 4h 6h ngana zaki na makala voilà na viva na mona makambo j'ai failli mourir ce jour-là parce qu'il n'y avait pas d'accès voilà. Mais na se retrouva déjà na zana entrée bato ba mituna komi wana ndenge nini yango ngana lobaka na bato to sambela ke église mon côté mais quelque part là risque wana nazaji ko zwangote parce que nazana posa ndenge nazomona bato bazolo baloba yake to lingito renier to zwambongo ainsi de suite. Après Joseph Kasavubu, président Yami Bala qui voyage, azongi na mbongo azongi si, kombo na ye babengi Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Mutuna batu bakomi, est-ce que akendaki na combien? Et ce qui me fait très mal, langage, papi tamba sali vidéo. Voilà. Alingala ki sabatuke, voilà, Félix a sala qui est le côté. OK? Mais batu misu bazolo ba ke bango pe bazaba résistant, bazaba combattant. Bazana même langage na papi tamba qui se ressemble et s'assemble. Na lobaka chaque jour. Maintenant on a zolo ba pona nini papi tamba lobi. Parce que esali ne tezo reversé. Parce que bango depuis babanda mutu atikala kozongisa mona ke sa l'état. Alors que Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo auti na opposition. Voilà. Azana mbongo te. Akokaji kozwa ta 163 000 wana pesinga na sali télévision ona lukaka mbongo ti lelo. Mais azui azongisi alobi mbongo ya l'état il faut saler la l'état. Mais quel que soit ça,
bah soit combien bon quand tu connais bisabiso Kasavubu quand il s'est déplacé il avait combien voilà azongi saka combien il est azwaka combien boko jiko ebisanga Mobutu ba voyage na ezaki coûter combien boko jiko ebisanga Mzee Laurent Désiré Kabila Joseph Kabila wana bozo tunate pona nini kaka ye asali on a les causes à la parmi ba base te bo créer bo vino ndengo ke bo créer montama bo net ozong si na caisse pour épaisse actualité ya lobisa bato te mais politique à lokuta biso to sala kango te ta la même cohérence ya ba émission na biso ndenge nazaka ko sala émission ndenge naza koloba yango nazoloba ti lelo voilà yango na kolobaka omoni même ye mongo tango avandi un jour azoloba nanga alobi yo nkoloko koma lokola tokoyokana na yo te ozomona nga pe un jour nalobaka na ye wana nano akomi chef de l'état te parce que chef de l'état balobaka na ye ndenge wana te nazobeta masolo te nga na pire mutu a Félix te ndenge bato bazali tozomona bapire na ye bazobima babetaka kati na Félix nga namonaka ye te bon na ezoyokaki aza na oyo ya ainsi de suite mais nazoloba une chose nga pe naloba na ye mokolo koma yango nasaleli émission nalobi soki ondimi na kolatela okilote na kosalelo omoni ere moko bato batambolaka yango ozomona ti lelo quand je vois ce qui arrive ce n'est pas l'opposition qui devrait contester la victoire de l'opposition. Ils ont ça la sonne à travers le monde. Voilà. Et puis, ce n'est pas mon vieux locola Martin Fayoulou que je connais le risque qu'il a pris. Ako kati ko contester élection yande konaïté. Alingatia tika tokangami comme ça ba oyo banyoko la biso basala na opposition ba yo kantunga opposition. Est-ce qu'on aime ngaza facile pour bakabwana ki déjà ba accord eutaki na Genève et bebaki déjà et comme aki mutu na mutu déjà na point na e na limite ke moko akokoti ke la muninga a comme soit le président de la République bango to bazali na course au pouvoir mais bango bazali ba frère ngana zalaki na campagne électorale na Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo azaki koloba na biso boy soki Martin aliki je le félicite ici voilà mais soki mususu wana komone nani oyo hein Shadari bino nde boye ba komona bino na lingaji kana identifier yo alors na ba ideke kena za mtu na ye alors baki soki wana leki wana penza to kotambola parce que azana chance on était sur le terrain voilà on voyait partout ceux qui Fayoulou était Félix ceux qui Félix était Fayoulou les alaki ndengwa et la chance penchait du côté de l'opposition et je l'ai dit même temps bazoloba nazom yoka ba débat oh il y a 18% Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo 15% te mais calcul ngana zaji ko sala na zaji ko loba soki Shadari azui ba voix belé à cause de 7%. 7%. Azala pe na mwa batune belé pe ba voter. Te omoni batu yango tozoloba 7% za batu ti. Ndeba oyo tozoloba. Mais honorable parti oyo pe bimisi yo parti oyo peut-être oyo postulaki nango ezalaki pe parti ya Martin Fayoulou la moka nayebi te soki lelo pe président Martin Fayoulou azwi décision alobi non nalanda exemple oyo papa Tshisekedi asalaka na 2011 ke badepute ya lamuka nyonso balongwa na assemblée réponse no ekozala nini ka réponse ye apesaka Tshisekedi soki ye alandi parce que vient nanga Martin soki ozomona azolandaka eloko asali te ezali nde serment prêté te voilà il fallait qu'il prêté serment et puis continuer maintenant tangu lokola ye azwi place il fallait prêter serment pe na parler oui lokola ye azwi place ya Sphinx délimité soki alingi azwa yango azo mérité pe kozwa yango parce que Martin Fayoulou vient nanga za mwana Tshisekedi voilà biso pe tolingai tozwa place na ye siko ye apesa papa réponse nini réponse wana apesa papa nde yango pe yo po ok merci beaucoup c'est la été tokozwa kaka yango to chelie voilà mais je ne pense pas qu'il y a kopesa merci
ndeko Eliezer alobi akozongiseleka réponse yepe apesaka papa eza pe normal mpona nga na trouve yango normal. Ser Poli Lumumba ozolanda biso RDC monde toujours en marche nayebi ke bana poto nyonso tu bozopesa yango toujours confiance. Alors ndeko Eliezer est-ce que ezobangisa bino te kotala place batie président de la République ya fanda millier moko tout autour ya ba militaire rebelle ye peut-être akola na ba millier moko boye ba militaire bazalaka penate zomona te ki bato msu bazoloba ikozala pe mwa piège ba militaire ana bazokengela e batalaka msu mwa mouvement. Bon, chef de l'état nini oyo avanda place ba militaire bazate. Chef de l'état azalaka na sécurité. Pour preuve, au moins moi mobile one. Bon, excusez-moi de dire ça. Au moins l'actuel chef de l'état. Voilà. Si ça ne dépendait que de lui. Mais les héros, parce que même sécurité, on a zomo nango kaka. Tant que bino ozo kufa nango kabila zana cortège parce que biloko ba soda amesa nango te. Asala biloko anate. Yango na zolo bana batu. Bozo luka Félix asala nini? Makambo ba soda asala te. Même ba bazolo batoko sala rébellion. OK, ba ko yiko sala na bango rébellion contre qui? Tozaji ko zala kozela batu basala rébellion contre Kabila qui était militaire. To mona ata mutu te. Ti Kabila yemoko alembi alobité n'a pas sa pouvoir de pas bakolo nango. Pas quand atiki parce que peuple ndazu yango azwa confiango na Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Maintenant, mutu wana bino ko betelema solo ba soda ayeba kangote. Simple gilet par balle oyo au moins atoki amesana na ebiloko wana te to ngalobi kofandi sa na milieu wana yoka to mesana biso to mesana makambo manduki te makambo sokoto to mesana te mais azawana tala awa nazolo bana batu peut-être batu bayebaka te na hôtel Béatrice mokolo bazo confirmer ye par la cour constitutionnelle. Il y a Monica Neti congrès a eu de Cécilie, il faut abimaka de kopesa rapport na ba combattant amatina mutuka azolo bana maréchal chauffeur nae maréchal démarrer token amonaka soda moko colonel moko atelemi monsieur tu ne bouges pas parce que la sécurité n'est pas maîtrisée. Monsieur, tu ne bouges pas, tu dois descendre. Donc, chef de l'État, à cela comme era lingité. Yango, Joseph Kabila tango akeko tale dimanche, azo sekaye. Alors, papa, au commis prisonnier. Ndenge dozabo, ngai soki na lingina kendata wapi, ko beta bal naki. Yo meka ko bima, o komona ka sécurité. Non, monsieur le président, on n'a pas encore envoyé les émissaires. Monsieur le président. Donc, ozomona, quelque part là, yango, depuis dimanche, on a commis ko douter na est-ce que Kabila ko lukasa la manœuvre pour nazonga? Peut-être à ko luka logola. Constitution l'obité que ceux qui chef de l'État qui si des mandats atiki politique ne loko bato bazo kate te za kotika politique te ya kotika na famille politique na ye yenda za na qualité ya ko se représenter te mais ko préparer mutu moko et puis a postuler na 2023 et ben c'est parti mais dans aux autres là ndenge biso tozo salel c'est comme si la constitution lobby dès ka ko si des mandats à salel azo sangana na batu na ye pendant que l'opposition est distraite opposition est distraite nde balingi bazongisa Kabila lisusu donc Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ndenga zawana ndenge ngana ebi ngana za porte parole na yete ozokende na net na alire ya ki porte parole déjà porte parole na yo o yazalaki nango liboso komo na ye vidie Chimanga awa siko azana porte parole te tozoze la cabinet na yebima bokomona porte parole na ye oza parmi ba défenseur. Je ne défends pas l'individu Félix. Je défends la victoire. Il y a Barossi Mukendi, il y a Thérèse Kapangala, il y a Baonyo Sobakangama, Jacob Beya, Oazana Ndolo, Petit Nanga Christian, Frank Djongo Chamba, Jean Jomi Dongala. Je défends et fort parce que victoire est à Batouana. Merci honorable Lobby à Solo. Et Rosotanga Batotangi, Frank Djongo vraiment. Bato bakomi kolongola na espoir. Abosani bango ou problème nini yango. Président soki azutebi ki akolo ba momoko kaka bandeko wana pe o babunda po na opposition bazala temwa libanda mutozo solola na ye azale ki propre ya Frank Diongo Chamba et Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ayebi très bien makambu ya Frank Diongo Chamba mais qu'est-ce qui se passe les chefs à sa façon de voir les choses ce que j'ai appris et zande que ceux qui basali babimisi kaka Frank Diongo na Jean Jomi mointe que ça bien te il faut ba identifier quelques personnes na ba combattants mususu babimisi ba tebele
mokolo moko mais loko kotia na mutema na yo to na mutu na yo o retenir eloko oyo mokolo Frank Diongo Shamba akobima avant tia lokolo epa na ye akotia lokolo na limete bisika maître na ye Etienne Tshisekedi wa Mulumba azalaki parce que akufa ye aza na boloko ntango nga nakendaka poto viens nga wana contribuaka assistaka nga na $500 que j'ai ajouté sur mon billet na ke poto kolela Félix kolela Etienne Tshisekedi wa Mulumba donc okomona akokende ko s'incliner kuna avant de causer avec qui que ce soit Frank Diongo fera ça heureusement que système pe kozala ba système oyo ya kobimisaka batu butu te kokende kobwaka ye bakobimise na moi toke malembe ti kuna ake azu onction na ye à se remettre alors batu batika kokota na cuisine ya batu Frank Diongo akangama ça fait plus de 2 ans maintenant mais tozali koyoka mutu azobeta lisolo te mais attendez il y a ce qui se fait. Moi, je ne suis pas de la présidence, je suis qu'un simple petit député national. Mais le Congo Nazoloba, c'est l'expérience que j'ai, ce que je connais, ce que j'ai comme information. Merci. To komi vraiment na suka. Merci de ka travel pour la solution ba visa mokil mobimba. Ndeko Eliezer honorable to komi vraiment na suka mais population ezo loba moi mingi. Moi barimer ezo circuler petro balobi depuis bobandi musala ngope bazomona changement pe ezate changement ezate tokanisa ki ndenge bozo banda wana mbala moko ba taxi aéroport elongwe mbala moko basaki afufu ekiti moi ba changement muke ndenge to monaka papa Kisekedi ba seri ba nomaka premier ministre to monaka biloko ekiti na mbala moko na yebite bozo zela nini poto mona moi ata changement ne fisque ata ya muke banani bazoze na tuni bongo parce que ozo défendre nyoso président nazo défendre victoire ya peuple congolais mais na yebike nazo défendre mutute na yebike bakobenda yo po yo osufana bango ensemble obetama bagaz osufana ba opposa mon côté ya munene ya mboko yo wa yebi ndeko Eliezer te parce que na ba marche ozalaka na bango na limite ke soki gâteau bazokata ndeko Eliezer bakotia mupanzi yango nazotuna malgré na yebi eza nango émission okosala neti mais na yebi ke bakozangi sote soki partage ya gâteau ekoti même na pouvoir oyo menga peuple asia bendingati yango moni akomisinga député national tala lokumu aki député nalingi na expliquer batu bazotuna bozozela nini d'abord on n'évalue pas un chef de l'état sur base de 100 jours c'est une erreur ba évaluer kande gouvernement oyo ya Félix babandaki ko évaluer ye au bout de 3 jours soki de 2 jours babandi ko évaluer donc je comprends, c'est la confiance aux Congolais à Zanango. Il faut batailler la neti babiso tango na kitaki neti côté ya monga fula kuna nani katani. Balobi yoka peuple ndenga zolo bananga. Oyebi ke ozana nyongo na biso na lobi ya munene. Ngana zana nyongo ya peuple. Voilà. Zana nyongo ya bande kona. Mais tango bazolo bake asali le côté. D'abord biso ba député toshito salini. Tozana na niveau ya rédaction et règlement intérieur règlement intérieur yango ba kotsa yango na to sali yango débatté to installer bureau définitif ndé to bandi musala ça je ferme la parenthèse mais Félix Assalinine dans le silence avec un gouvernement de missionnaires Joseph Kabila au balobi ndé vrai président Félix Aza étiquette abengana ambassadeur ya Union européenne Félix azongisi akanga maison Schengen Félix afongoli baloba o bato double nationalité boya awate Félix alobi cause la visa kunate yaka na frontière okozwa na visa et puis visa ngo simple voilà ata soki obotama kuna ata soki soki ozana document ya ko présenter te pesa ka kombo kombo na yo nani Ntimba Mbungu batali Ntimba Mbungu ezano congolais il faut zwa pa où ya ko longola ka bosoto na nini on demande trop au chef de l'état alors azana oyo azosala lelo la RTNC oyo chaîne ezalaki ka kofinga bato pour preuve yemo kwa zaki na ba nostalgie ya RTNC na Béatrice wana tango bazo confirmer par la cour constitutionnelle moi si moko yana micro monsieur le président yoka azotuna ye ya yeba kiteka sia comme chef de l'état azotuna ye
c'est quelle chaîne? Alobi RTNC. Vous voyez que le chef de l'État Saliboy Aleki. Parce que RTNC zaki na image ka oyo bafinga kabatu, baembela kabatu jalelo. Lelo Martin Fayulu Madidi qui s'oppose à Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Asali meeting na Goma, bazui na RTNC bati. Bazui ya Fati bati. Ozo mon ambiance wana. Akei matadi bazui na RTNC bati. Démocratie penate comme ça. Eza chaîne ya biso nyonso. Depuis que azawana, est-ce que je dis que anere kanyimutu? Non, to kite. Makambu yake soki ole fingi Félix ke bakokanga yo. Ozo sala oyo bazolo ban anglais squander your time. Donc tu passes ton temps pour rien. Mais toki pe ba créer service moko na base ya limité lisu likola lisu. Comme va aner babomi mais ba créer pe lisu likola lisu. Ofandi na mutu na ba mais azali lisu likola lisu. Litoi likola litoi. Okopekisa sécurité te et ça la musala. Lisu likola lisu inventaire ya lisu likola lisu za mutu en face na yo. Voilà. Mais basali ya opération kanga muyibi eza mutu azali liboso na yo. Qu'est-ce que j'ai dit? Ce n'est pas que les services de renseignement ne vont pas fonctionner. Voilà. Mais service ya bikanga kanga parce que je koko mulumba bakange pona nini. Azwaka eloko moko ya Facebook à partager. Voilà. Bakange beko 18 mois. Asali na prison linga tia kufa. Dieu merci place aux alliés yo kolandanga. Ndeko nanga je koko mulumba tobenga na kana ye mokonzi na bao. Voilà. Bonne guérison, bon rétablissement parce qu'il a subi ça qui une opération. Donc, makambu yake même ceux qui ont un poto, attention que vandi ofinyo ke bakotia yo ka ke bakokanga yo, bakokanga mutute. Pona ba injure. Kokanga na ba fort dossier net yo bakanga opé. Tout le monde a population manifesté même jour a sorti. Babimba yamba oneti roi neti ba ocho bimisa roi na prison. Est-ce que quoi beaucoup accepter tout opé ba tuba tomber ba victime bon? Te biso toza pona liberté d'expression. Voilà. Omoni oyo bakanga nalobaka ke na Congo to ebani. Omoni na libulu wana ya prison. Voilà. Batu bakanga maka. Pe babimaka. Mais ana mutu mususu. Ezaka ndenge tozolo sans vouloir se comparer à Christ. Que omoni mabeleza aji komela batu. Voilà. Mokolo moko emela mutu oyo bamelaka te et sans aïe. Qu'est-ce que je veux dire? Ce n'est pas que je suis plus important, je suis important vis-à-vis ya bandeko nanga. Oya diaspora na oya awa surtout bandeko oyo yanga voilà bandeko nanga bazali ebele siko bandeko oyo yanga ipe bazali ebele bao balinga koyoka te likambu ekomelanga yango moni otaji koloba makambo ya RDC Mondao c'est une famille wana chambongo na libenga Congo o koloba loba trop soki otikala jamais ko chambongo tozotala na yo kaka bo siko nani atikala ojirango awo côté na ensemble RDC Monde RDC Monde ezaka bor nangate ezaka bor ya Maman Pauline Lumumba te ezaka ya ba Congolais nyonso tout parce que c'est un compte pas seulement sécurisé mais sécurisant ce qui est mbongo na yo ko kanisa te ke mutu akozwa $10 akeko somba matembele eza lokuta mokolo mbongo wane ko bimaka eza pour inaction mbongo ebimi boy esali loko moko boy bomoni yango parce que ndenge basalela compte wana même moyen il y a vérification aux hommes na biloko ya blanchisserie ya ba capitaux na ba terrorisme la Suisse eza place moko pona ofongola compte ya modèle wana ifoza yango moni même toki batu babundisa ngo baloba loba eza wana compte blindé donc nengo za wana ozima mbongo chana compte wana oyo eza na bandeko bachaka ngona katako ezaka bao bazaka na Lubumbashi mususu autaji Uganda komo na prince utaji kuna mususu azana Ariwara oyeba kana Ariwara non yo yebika kine omoni maka donc même bao bazakuna donc diaspora mobimba parce que souwe na biso zakinini soki 1 million de Congolais voilà bazotia $10 par mois toko zala na mbongo combien toko kele latin mais problème ya batumité mama bende babandi ko bundisa ile ko Eliezer home parce que na zaki ko selati batu baloba na ba chaîne awo surtout bato basala batindela ba $50 Eliezer muto ya ner muto top azal tibo eto komi na victoire nazo zela muto asala lisusu émission aloba honorable tokomi na suka na asirto katela émission awa ndeko na biso boketu alobi bosengaki ba diaspora batika poto bazonga na RDC bokopesa bango misala basengi pe bozwa nanu solution bato bazana limité wana balongwa na ki parlement debout wana bopesa bango misala po bango bandima koya awa
ata service national apamba osala bilanga nano bocreye te nayebi te réponse nini opesa ndeko naso bokecho oyebi mpona nini nazoseka wayambo wayambo azaka mutu na nga et puis même lelo nde eloko ezosalanga mabe parce que élection oyo ifalaki bato tu basepela mais bandeko mosusu ndenge bazosala bafrustration ezosalanga bien te ngai na bruxelles epa wayambo tozolia mokolo wana toliaka fufu na nini toliaka ezaka fufu kwanga bolia na ye ensemble zela nazoloba bokecho azaka mutu nanga place azali ayebi biloko ebele donc est-ce que wayambo litume ezalaka na maman divine c'est ça donc te todamaka bien en groupe et puis kolia ambiance ngai viedi et commanda et so tozalaka wana ambiance moko ya bien yoka nenga zoloba nanga mokolo na koya tozolia boye na kin na kosepela makasi mais l'occasion est là ozomona l'occasion est là même makanisi azopesa azopesa makanisi yake il faut bazwa batu na musala mais ça c'est normal soki batu bazwa mi na musala te ekozala problème ozomona mais sikoyo il faut wayambo aya parce que yebe akoencadrer batu mususu ozomona akopesa pe stratégie tozwa bapeti oyo totia bango boye tozwa bapeti bongo poto bakendaki ya pamba il faut bayela biso makanisi ya poto o bazana ngo donc bref wayambo oza sir pena ba militaire IDPS ba mona wayambo na Kinshasa batike à l'aise bon omoni ba combattant ya UDPS na tango a combattre bazaki ko liesa batu lumbe voilà mais depuis un certain temps ba liesa ka batu ba komi ba combattant ya pouvoir non ba nga kenda base na tuna keswa bokechu babi afinga papa Etienne donc kanda wane kosila te da yaza na problème na bango sérieux ayo finga sur le fils waza président lelo na habité peut-être ko bengisa ke bokechu azonga ozotia via bokechu soit na danger ou ozoloba masukambo vraiment solo non danger moko ezala na te omoni na kati ya combat ezaki na makambo ebele ozomona na kati ya combat ezama makambo ebele base wana telemaki un jour efingi Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo après Genève bafingaki ye balobi tala immature oyo muto oyo Félix ataki parti ozomona mais tangu aye kotala lobi parce que l'avantage avec Félix ezanini aye baka même ceux qui azoyoka yo place wana mutu wana azana raison voilà même ceux qui ont pris décision azongisima après si bango raison te bozana raison omoni base e bosani makambu nyonso na ko pesa yo exemple ya batu ebele François Mwamba lelo ozomona yena Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo mais ya kenda azaka na MLC kenda ceux qui ezana batu oyo bayebaka ko pardonner ba mususu ceux qui ozongi ezaba combattant voilà ceux qui kaka ozongi mutu omoni bayambio na kwa yebisa yo quelques personnes kinke mulumba azala ja Kabila désir na limité barancunier bazate mais tangu kaka a se désister aki a tubeli masumu na ye za lokola l'église voilà balimbisio oyebi place Etienne Tshisekedi azali kovanda oyebi ndenge tozobengango jamais cathédrale Saint-Étienne voilà donc ceux qui ont commis la cathédrale Saint-Étienne au tubeli balimbisio surtout ceux qui ont tala bilongia ba combattant makambu ya kanda ezali soute sourire voilà sourire parce que basali après combat ils sont arrivés au pouvoir voilà na boya batu même temps yokaki Jean-Marc Kabunda zo Antoine Nzembo combattant jusqu'à la mort te ngana lobate boye ozo bimana munoko na yo kozala prophétie tokosila ba oyo bakufi tolo baboye combattant jusqu'à la victoire yango moni togeiti na victoire siko bato bazo lobananga te il faut kana combattre papa to bundi pona tozo imperium tozo tous les risques na yebi mukolo moko tozo linga ko bimana Etienne Tshisekedi togetika ina palais de la nation wana moni moi Félix zelana nasili sate bongane mtu nalo moi Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, je jure fidélité. Donc, président de la République. Pour nato comme place one, mais ça c'est bêta place one. Voilà. Batutu baebi. Mais batu bazalaka te onion so nazo mona bazo chama kelele. Mais aujourd'hui nous avons l'impérium. Grâce à ba Congolais, grâce à makila ya bawo bakufa bawo bakangama. Yango tozoloba. Mutu aloba na mutu teke koya awate.
oyo eza mabele ya bato te eza na bato misusu na poto bango nde bakomisa poto ya bango omoni me mwasi oyo mwasi mobali na ye azokufa azofilme bayebisi nga ke mobali na ye mikolo nyonso asalaka crise épileptique ndeko Eliezer koloba bongo te papa na namoni épilepsie te ebimisaka mutu makila na munoko ebimisaka soyi ya pembe na namona bon nga na éviter peut-être bao babelaka bépilepsie mais soki mutu au lieu secourir mobile na yo zo filmer soki olobi bakoloba na yo koya liso na poto te tokobeta yo toloba ndeni makambo poto balobaka te omonaki mwasi moko ye alongoli mwana batu bilamba wakangeli na ndako soki 3 jours Michel na Gladys koloba te soki olobi okoya lisusu te Macron kokangela lobi kuki tokoloba ndenge nini mais je pense que le Congo n'a pas besoin ya ba pratique wa le Congo a besoin ya oyo bakendaki kozwa libanda ya malamu mais nako répondre Daniel te Daniel ça nako répondre aza collègue na député oui nako répondre ete ya yebi pona nako répondre peut-être ba niveau déjà différent pona komona Daniel avandi kaka boye alobi ke Eliezer Tambwe aza flatteur azoko sa peuple maloba wana ebima na monoko ya Daniel bon ngana landa yango te peut-être akolo bango mais na ndimite ke Daniel akolo bananga ndengwa mais ngai Tambwe nako répondre ete merci honorable na habité message à suke ko zala nini peut-être question te poser au te peut-être te message à suke zaka ke pouvoir Ezaya Félix était Ezaya Bissonions et ba congolais ceux qui t'ont raté occasion au yakobattre la pouvoir na biso wana na 2023 Joseph Kabila akozonga na batu na ye et puis ndenge tozoloba awo akotia mutu mususu ba nyonso bazo travailler contre victoire o ya peuple o ya biso victoire ya ba martyr bayeba que la constitution n'interdit pas à Kabila de continuer à faire la politique. Ils vont s'organiser, bakozonga comme ça. Bisona bango, tokozonga lisu na opposition, to bandiko loba, to bandiko finga, to bandiko marcher. Parce que bango bakoza la patiente comme d'habitude, ne bozomona ke bazotika état de droit. Mais moi je pense que ndenge biso tozo travailler ezaya que omoni Poutine, Vladimir Poutine o balobaka bazo sala makambo ki Poutine. Poutine wane kozala ngai na Félix. Ya que ceux qui a dirigé ceux qui un mandat ou 2 mandats atikelinga ngape na yena diriger et puis ceux qui totaliser ngai na totalisé 10 ans na totalisé 10 ans de totikeli ja Marc Kabunda. Donc tokobanda okinene ndengwa. Dans tolo baboza na 100 ans. Ndenge pouvoir est en opposition au ça la 100 ans. Stratégie à conserver pouvoir, mais ce qui nous déstabilise un peu, c'est cette division là de l'opposition. Parce qu'il fallait qu'il vienne en Martin Azawana, ou Azaliwana, ou Azaliwana, donc toujours pesa na makanisi. Mais ceux qui to sali en côté, to risquer bon mona Joseph Kabila zongi bolo batake Félix azongi si Joseph Kabila bao bazolo kakozongi sa Joseph Kabila ba ebani ce sont ces gens là qui travaillent contre la victoire du peuple parce que to marche pour na kozo impériaux mo mais boro loko les amis il faut to battre là parce que ça biso voilà merci honorable merci Deka Travel merci sœur Pauline Lumumba RDC Monde vraiment to suki wana merci Deka Travel Mokil Mobimba, solution à visa. En tout cas, merci beaucoup. Honorable Nengo PCF, c'est vraiment occasion.